Andi namoni ke ba musiciens ba te tozaka nga na Deplick mutu tanga bila musu boya lobi mais lobi nango nga na benga brigade na se foza matanga brigade ya bi po la il faut na ya ba musu ba yete mais te inga ebele kaka la bilo musu je sais pas si une question tu peux me poser par Non, non, mais en parlant, parce que toi, tu vois, ah, mingi, mingi, parce que le lot est comme un buzz. En parlant du buzz, toi, tu vois, enfin, na événement moko boye, et na esika moko boye, héritier Watanabe, akomi esika Wera aza. Les gens s'attendaient à ce que makambo elingaki eleka dans le calme. Mais tozomona ba image bazolekisa awa, bino bato ozalaki pembeni. Moi, j'étais là vraiment à la porte. Voilà, tozoyoka, il paraîtrait qu'il y a eu discussion. Il discussion paraîtrait ezalaki bongo. Discussion ezalaki nini? Bon. Alain, Gino, bon ça nos caméras vraiment ba ba bandeko bana par exemple bolimbisanga parce que nga vraiment lokola na makila libata na oloba ngo elomo. Wata nabengi mana baza kobenga ye kala maître supérieur Héritier Gucci Watanabe Gogan Kabeya. Omoni ale toloba non vérité mona wenge maison mais bango to balonga moto alonga na choc ya mabe lokola brigade Sarbati azali. Omoni Sarba na wenge alongwa na pota makila ya moto etangi liboso porte la zamba. Soko solola na brigade tala ye bien omona awa na ye ana pota. Aboyi okende ba inde aboya. 20 ans lelo tomona mabe. Oyo tobenga o Igo mo faux esprit, leader mo ya mabe. Oyo bazoloba nde bato les gens disent Wera. Bobundi bana mibale ma Wera héritier na parquet bakangi Wata. Wera olia brigade morale. Faut retirer plainte moninga ke makate jour osamba brigade andima kosamba ba héritier moto azokisa ye te. Mama brigade alongola bilamba. Mama dirango pa brigade comme ça ya dira dirango. Tolongo wana bato tu bakenda bakenda oke wenge lokola ba chanteur ti akenda lokola danseurs. Misaki bayembele na podium lokola héritier oyebi. Mon c'est comme ba Gucci za Bill Clinton. Na mona te ke héritier na koso bayembema héritier banda musique ebanda. Yo oza oza mukala ya oza mayo nini mongamba ya mutu. Mais bayembeli oyo na londe omo koleka koleka bato oyo na mosusu baza ba chef d'orchestre. Bayembeli affaire nde bayembeli héritier bongo. Tala na video omona mosusu tala video na bi ya Zenith eh, si je ne me trompe pas. Omona ke faire ayesi héritier yo oleka bona suka. Tala image wana. Tala yango bien botia yango botala. Batie na suka obimi lokola danseur batie kuna na suka. Parce que okende tu es en train d'interpréter ba voix ya bato bazalaka na wenge balongwa. Tolongo wana là mosusu tomona na vulgaire contre Wata. Non, c'est mon frère, c'est mon grand frère, mais je dis simplement la vérité parce que na lobelo moko so eza posa beta mbeli na ngasi na beta mbeli. Qui connaît pas l'histoire ya garçon babetaka ya Ista? Nani ayebi so bofinga nga naza mabe nataka bien te nani eloko te, je préfère, mais je dis rien que la vérité. Naza mokala ya Wera te, mais naloba vérité ni ya Koffi Olomide. Nani ayebi histoire te garçon babetaka ya Ista wana natika akufa. Babomba héritier wapi? Ve pas panda contredire nga auto Jeannot Pétrole. Babomba na Grand Hôtel, na chambre avec Pacho to chambre avec Jeannot Pétrole. Garçon nana ke na na ndima na ndimaka ke maison ba ko héritier na kimisa na Brazza, mais il était à qui? Moi je connais l'histoire, héritier contredire nga te. Parce qu'à l'époque je parlais avec héritier. Babomba na Grand Hôtel. Wera ndimi kolonga makolo na ye na ndako na kokende Ista kotika couleur bapakola Ista bomba couleur. Bato monde bakata héritier surtout bafukamisa héritier bazanga na na Wera te. Marie héritier va nous répondre que ezalaki mama Elali Makela. Tondimi ke mama Elali ekena grâce à nani? Po répondre biso ke eza mama Elali Makela. Tolongo yana. Histoire toyokaka biso soki héritier botana leki ya CDJ Mampata. Nancy. Diarsi na ngai te mais bende te eza mosuni. Diarsi aza mwana nani? Nancy aza leki ya nani? Boye aza kaka mabe. Abombi ka bosoto na yo. On connaît l'histoire, il y a un moment héritier. Il avait un problème avec ses pieds. Hein? Faut ba mention ba nini. Ba yo salongo na monsoso kuna quartier ba Chancel Mbemba. Ezalaki na maison mais ouais aza kaka mabe. Il y avait un, non, si je so ba na kosa. Ba ba nanga ke ozo kosa. Chancel Mbemba za joueur à l'époque, il n'était même pas en Europe, il n'était même pas reconnu. À ça l'émission to vocha ba kele gloria kosi. Non, son que ouais aza mabe. Ce qu'on est na ce qu'on ouais face à la nini, il fallait azora bango. Bango ba ke ouais kabate mais ba opportunité mutu apesi bango. Tout le monde a pas JB. Oh JB leader avec ba mission mbongo, opportunité. Moi je dis aujourd'hui, Vibrateur chante JB Mpiana. Soit des JB a fourni ba mbongo na kati. Pourquoi pas mbongo na JB apesa ngo na musu million a bomba betela JB concert. Wasonaka Wera mabe. Na minute mpo na nga moto akoka confronter Wera na matanga, c'était brigade. Parce que na ye matango na kala mpo makila na ngai etangana na zamba. Mais brigade aye, bayebisi ezela azeli. Aketika frère apesi wera mbote, brigade akufi, ah brigade te. Héritier n'a pas droit sur ça wera mbote, mais l'histoire faut talaka. Eza monde entier. C'est la personnalité d'une personne te bébé eza personnalité héritier. Parce que le jour mon jour on pesa wera mbote un jour, ba otela image ya lelo. Héritier c'est le fils chéri de Werrason. C'est le fils chéri de Werrason. Napesa simplement moke, eloko moko esalemaka awa. Baguerre moko elekaka entre na WhatsApp eh. Bato ya Werra na bato ya héritier bazofingana ma bakoti bana na kati banini. Nga nabenga ADT ya Kimpunga bi ADT mambo osala. Naosepela nango te ADT singa glo na ye makambo wana te na koti na groupe babimisi nga mpenza infra eloba na héritier moto asala makambo oyo nyonso. Nakotela wata na privé na se yaya. Wata asalanga ba capture d'écran atindela nga se wata. So bafinga oza na sida wana yango te. Okoloba ngo pwani. Pourquoi tu veux discuter toi tu es leader okota na groupe mondo bondo kofinga na banini. Na solana wata je pense que na se olinga ngai abi na linga kanga bolinga lokwa na bezo ko lokwa leki na nga. Leko alandi nga nga lokwa nga lokwa leko alandi yo. Est-ce qu'il y aura moyen au groupe na WhatsApp olongola bato maison mère oyo boti na kati. Asala ngo na se merci beaucoup. To solana ti ba 3 heures. Asenga je t'aime beaucoup ma soeur. Ensuite, Mais est-ce que héritier ye moto asalaki échange de parole na maître wana c'est ça aussi des problèmes ekozala Image eza ti. Image eza ti héritier tia mosapi boye. Tia zosimba moto na eloko eza te bosanga eloko te. Moi j'étais là à la porte. J'étais là. Moto contre. Moi j'étais là. J'étais à la porte, j'ai vu tout parce que bato tout nini azosimbisa. Moi j'étais intouchable. Moi mingi je me disais que vanda vanda kutu nga vanda na nga te nga na osamisa fanza kotelema. Soko oye yaya eza matanga eza fête te. Que on t'a invité, tu viens. Non, eza fête. Bakonzi ba na kati. Bakonzi yango pe yo po bwaka bango bwakaka pe bango. Mutu moko abi anozela kimbuta ke papa kimbuta papa Patrick kimbuta sosa biso misa papa misa kimbuta engele Patrick balinga babebana. Azali kimbuta kende bonga kota. Regarde l'image bien, tu vois que ninja kota otindika soda wana. Pa kotisa héritier kutu. Parce que c'est ordre moko parce que yo sécurité c'était là. C'était là sécurité dans sala ngo eza ninja. Et de FARDC, de justice militaire et de ba policiers. Merci. Il faut zela. Mais pourquoi tu veux faire non, je sais pas mais wata na na loba butu mo so ko enlever nga. So ko so bosala vraiment. Nzambe ayebi ke nalobi ka vérité. Na maison même mutako sa wera mabe na bino tout bolongwa wenge c'est brigade. Bino tout je parle de na longoli mutu te depuis de faire ti ne je crois pas babi ndombe. Ti na akeli alongwe lelo mutako sa wera mabe c'est brigade sabati. Merci Gloria, on va te reprendre. Il y a également Smart qui est là. Smart, tout ça qui est en haut là, là-bas, image. Image, il y a Bobsek qui a vu Moni Production. D'abord, il y a tant mon panzissant. En fait, qu'est-ce que tu avais plus tiqué dans la image, il y a son déroulement, il y a Bobsek, quoi, non? En fait, Marambu, Marambu, nga et ça là, nga pas si mingi, nani. Comment le comportement, il y a ba musicien. On est ba musicien, mais on a monde na ba mususu. Oh, bisous aux ratés. Monde na ba eza ya ba part de Reddy ya matanga asolé na ndeko na yo rapesi ba ministre yake ba conseiller yake na mbote azwi nzela akei tomoni brigade okuta na mauvais souvenir maison même momta na mauvais souvenir à ville quoi brigade azate. Moi je connais l'histoire vraiment brigade to ba parquet to ba parquet brigade ma fondi mamta to so hérité moi d'habiter ezaye te ba retirer dossier mais aye matanga koti apesi fleur ngunzami tanga koti non ba ese zana mpandi a exécuter ba konde bazaki atelemi ba ele fleur na ya koti na deux personnes qui atiki fleur na ya pesi 20 tonnes mbote ba mama ba mama ba gangi eh abimi mais on n'a pas compris oh enfant chéri ya we alaki enfant chéri on parle de héritier elle na plus de 50 personnes ba maître ba panza batu ba kota kaka ba ese telema na ko telema te fo na kota et comme simba sala boye bitumbe bandi nayebi te frank point de vue na mpo ya bato poto mosusu babengi babi ata babi ke bona barande yango ya ndenge nini mais eza matanga koya mata na mwa komikitisa otiki fleur na yo soki opesa moto mbote te oke ovandi to obima okei akwa boko oya kosala trouble defi bakonzi azalaki kana bato bakotala yo sikoyo boye bamona ke osala trouble sa base de quoi ezalaki na ye matango mpo nalakisa bango ke na ye mpo na defi bosala yango eloko te point de vue non po ezangaka masasi ebeta ezangaka masasi FARDC justice militaire na la police po ekoma tindika baotindika na bagarde ya bagouverneur bazotindika. Chance ke Nzambe alinga pe deka heure wana ezalaki Kimbuta déjà bimaki nani général Elvis alongwe Kasongo tanga longwe ekomi FARDC kuna na la police na ba maître kuna simba sala boye akutanga akoti mpe etombeki atelemi esika moko tozo comprendre te atelemi on n'arrive pas à comprendre tant que point de vue na yo oyo mpo na bika moto akozala osamaka mabongo ya mabe na maison na se brigade mpo alongwa na, na souvenir moko ya mabe tout le monde alongwa azoka, azoka te bakata epota te. Point de vue no par rapport na yango eleka na motanga mpo babi to respecte bamort mpo mokolo oyo okufa oyeba te soki ozwa o wapi. Ouais, mais déjà Gloire Olangi, nga mpe atalaki image lokola badutu epa mayele nakandaki nga azalaki jour yango na leve du corps ya mama Olangi. Tokabwanaki bino boke fikili, nga nake 7e rue Limete, 17e rue mpona mama Olangi. Mais nakoloba eloko moko, Gloria, ntango natali baimage wana, analyse selon nga, nakopesa faute na organisation, organisation, parce que omoni matanga déjà okoki kopekisa moto akota te. Okopekisa moto akota mpo na nini? Oyi matanga ezalaka dia sécurité, faut ezala wana air boye, il faut totya bagerbe de fleur air boye, air boye, air boye. Ezali programme ezalaka déjà établi avant même corps ebima. Ozomona, mais ntango déjà moto aye akomona kwa tricage. Je suis pas contre maître Nidja po ye moto akosala organisation. Oui, ya sécurité. Ah, voilà, moi je pense que eza à faillir na mission na ye po déjà je ne pense pas que oyo elekaki wana ezaka héritier te. Moi, j'ai de caméraman oyo balelaki mpa na ngai keno bambata ezowuta de gauche à droite. Ozo comprendre? Donc olandi kome mbata caméra epumbwe, bajournaliste mosusu ta mosuki nyonso ayebi yo kutu, mais longwa nanu akotombola mpena akezokisa na kote kuna vanda na nsima kuna. Bato bakomaki na réserve na matanga wana. Tu sais, la sécurité, tokendaka bipai na bipai, tokendaka même na bahôtel ya minene, bato ya sécurité bazalaka bato ya limemia. Moto ya sécurité jamais kokoya kobrutaliser motu na nzoto, et surtout na place ya matanga. Eza concert te. Na concert, d'accord, et puis concert omona yango ntango ekomaka non, badiomo groupe moko bato ye ntango mosusu baya komenacer peut-être. Mais moi je pense que héritier, bon, j'ai suivi bakote bandeko mosusu ya héritier, tant que Dadi Mola ayebisi nga consigne esepesamaki ke na porte déjà même ya entrée ya Fikine, héritier atike car na porte ya entrée ya Fikine, akotaki makolo. Consigne eyaki à partir ya kuna ke soki aya akota te. Je ne sais pas, mais c'est Dadi Mola qui m'a appelé au téléphone. Parce que biso tozalaki na Frank. Mais baza bato ya maboma te. Na sens nini na Frank, toloba vérité, nga naza pour vérité te pour maison mère, parce que nga moya mona ngo te na nete maître Ninja pas net maître Ninja. Ngai tosolola bien. Ya moment nga moto na nete maître wa bash na nga na nga zela ayebisa nga sa cameraman na kota ya nga na moni même so ba jeunesse mosu nga na défendre bango pa Ninja. Maître Ninja ko simba to aza journaliste, nga nazoya. Soki oboyi moto akota, non. Laisse-moi finir. Na pesa na sens nini? Omoni, tozalaka bezo moto baka monde ya musique, monde bato maboma te. Bato maboma bazalaka mpe bato mayele baza. Omoni lokola bacontact bayaka kini nde balaka mwa mieme fo ezalaka moto kwa ya Andre Kimbuta ye voiture nde ekomi na kati akokita ndeni soki tanga beke nzela bakangi na bashege fo bapanza bato po aleka. Général oka général Elvis ayaki kaka po oyeba eza général Elvis, po oyebaka eza ye. Ayaki kaka ye mona deux garde nasi bagarde botikala. Ngai si moto oyo général Elvis mpo nga nayebi ye à partir ya mon vieux Gautier Mascotte. Tokoti, akoti, avandi, bato ntango bazoya etombaki ntango brigade napesa eza peka ya moke brigade. Ntango aye bayebisi ye zela, zela nanu, osala nanu, bosala entrée na sortie. Tozalaki bato bazobima, atelemi, image ezali na ye te. Bato bako baimage ezali bokota soki ozwa chance kozwa yango te. Bomba batie baimage, brigade azokota, bayesi ezela, azeli. Ntango ye aye bosali ava ye ezalaki Olivier moto ayaki na ambulance. Bayesi bango bozela Olivier ngati ateti. Bayesi moto babengani Olivier, eza même pas basécurité ya maison mère. Pour moi, j'étais devant, navandaki devant l'entrée de la porte. Mayele ako contredire nga te mpo ngazalaki emo na longo nakeso na Ninja nazongi esika navandaki na longo nakeso na Ninja nazongi mpo bapesa nga kiti navandaki na badanseuse ya maison mère. Ntango Olivier ayesi Olivier oyo foto okota, ayesi bango bolonga. Moto abengai bango eza bapolisier ya FARDC. FARDC moto ebengani boli mpo babangi bakota. Bayesi bango bozela mpo ta bokota eza koketika flirt, mais babengi nanu bino te seke bokomisaki kombo te. On dit la mpo bato bazokomisa bakombo, bokomisaki kombo te, fo bozela mpo oyaki famille moto ezali kotika ekomi na ntango ya bana ya mowei. Siko Olivier oleka take mwana mowei mpo babengi bana ya mowei yo. Siko oleka take mwana mowei, omoni babi bozela apres kotema na bango kozela leader na bango azoya na 60 personnes. Bamaître bandi kopanza bato banda na entrée, banda na entrée. Tozomona ke Toyebi bilongi, omoni o maître maître mato omona kena bakoma oya na hérité, on dirait coaching mais oyebi oyebi epesamaki analyse hein to réfléchir ensemble. Na ndenge otangi bamusicien nyonso wana, je crois bavie na biso baredi ya misi ja ndenge nayebeli take artiste moko asala nkombo na mboka oyo, soki déjà maître moko ayeki no nde nini redi ya misi ezala nanu keba lobo ekobima akobeta no mbata kosala bajete olangi. Donc ye moto akotala redi ke non redi mpo ntango azokota aye aluka no place avanda peut-être. Alors via ye na ye akoti héritier, ntango mosusu ayaki mpe public ezolanda ye mpo je te dis, selon moi, j'étais pas là, selon bandeko babi ke non, na porte déjà mpo akota voiture ezalaki problème, atiki voiture abando ya makolo makolo. Je ne sais, j'étais pas là. Bato soki banalobi lokuta bacontredire nga, mais makolo makolo wa ntango héritier azoya, mais il faut kumbaka bato ti public, il faut elanda ye, bato faut balanda ye quand même. Azaka musicien outi na maison mais mpenza leader ya orchestre na ye, la team Wata, et c'est pas aussi un orchestre le moindre. Ozomona ntango akomi, c'est vrai que bato bazwi ebele, mais faites un peu l'exception. Soki bandeko mosusu bakotikala, au moins bosala effort bolekisa leader aleka eloko bango babosanaki. Voilà, yango omoni. Non, non, nakomona yango après. Moi, j'ai vu des images. Non, non, j'ai vu des images ntango héritier totya ninja mosapi boye, parce que bousculade ekomaki même héritier mo bakomi kobouscule ye mpo bamettre mosusu ne végéta. Je ne suis pas de l'orchestre d'héritier, nazo analyse ndenge nga namoneli baimage eza na Afrique Info. Baso nazoloba le contraire, baloba ezoleka sikoyo, bazomona image avant héritier akoma koagir. J'ai vu des bousculades, bandeko bazobouscule nde après héritier aye epai ya ninja, abandi kotia mosapi. Maloba nayoka na pena bien te, mais namoni ka mosapi boye epa ninja nde ninja mama moko alekisi ye. Ça prouve que baconfondaki ye déjà, donc bangeki même pas ya kota. Ntango nde ye agir nde batiki akota. Non mais attendez quand même, héritier bokoyebe te. Yango nalobi, Gloria, ntango to bapesi yo organisation matanga, je ne suis pas contre maître Ninja, mais bayebaki makambo oyo tozosala sikoyo ekocontenir combien de personnes, sécurité totya awa, est ce que baagent na ngai ya sécurité bazala en mesure ya contenir tout ce monde et na elulu ya ministère baka nango? Ozo comprendre, ntango tia bafaillir et osala débordement, ntango osali débordement, bino bokozala so en mesure kocontrôler bato wana nyonso te. Mais moi, je vois mal qu'héritier aye boye atelema nanu pendant 5 6 minutes, boyebisa no zela nanu, non, bolekisa nanu ye pour éviter les problèmes. Attends. Wana nini matanga kine question na ye te. Soki ozalaka ata bulei, est-ce obi ke tout le respect je vous donne, mon général kani kani, yango obi ke atelemi azongisa jibe malgré jibe abwakaka ye ke esprit de mort. Kani ya mama jibe aya ayebisi ye na ndenge oyo alataki malgré basololaka si jibe zonga zonga, jibe abudaki te. Biloko mosusu, Frank, soki oyebi wana respect moto akufi, moi je regarde pas Wera. C'est pas le respect moto akufi, Gloria. Je regarde pas Wera, je prends considération de la personne. Aza moko, il faut yeba déjà au départ qu'il y a des antécédents entre le groupe Wenge Musique à Maison Mère et la team Wata. Wata bosana nango te, baza na polémique moko aigu lelo. Alors ntango déjà bazomona ke baaccrochage ebandi, bandi kointercale bango, bokota te mpona bango na motu na bango ekóma nini? Ah donc awa bangi bamonela biso, bangi balekela biso esprit, il faut koagir. Or soki sécurité yaki sage, balingi basala de sorte ke no soki héritier aye, soki aye na bato ebele, botiki na ye moko aleka mpona kosala désordre na kati te. Je pense pas que héritier ngo alobaki non te nakota na 60 personnes, je crois pas. Anga na oleka na ye bato na ye malembe malembe bana okotisa bango. C'est ça l'organisation. Eza matanga, preuve ane eseleki, c'était le jour de l'enterrement. Eza concert te ke non faut bofuta mbongo, faut bosala boye, bozongisa boye. Non, moi je ne pense pas. Donc mpo na ngai, je ne m'attaque pas na maître Ninja, mais à l'organisation, surtout le service sécuritaire bafaillir na mission na bango. Mpo ntina olobaka tolobela awa héritier parce que aza musicien, mais je te dis que bacaméraman ebele baperdaki bacaméra, bajournaliste ebele bazwaki bambata baye kosala mosala na bango. Ozomona yo moko ozalaki présent, Christian de Cornes, bien que maître Ninja aya koprésente baexcuse après, mais en réalité asasalaki déjà mabe. Baye kosala nini? Baye matanga, soki sala eza moke, oui, on comprend, mais il y avait de la place à l'intérieur. Attends, s'il vous plaît, attends. Non, yo moto loba ah non, monde ya musique tokanzaka bato maboma, mais il y a des gens intelligents dans le monde de la musique. Ozo comprendre, le roi de la forêt était là na bato na ye, bato mosusu baredi ya miss namonaka. En tout cas na kati tofanda na kimia, mais le problème ezali na niveau ya sécurité, kotindika sécurité asimba moto na nzoto de Gloria. Moto auti ndako na ye, aye kolela na famille ya maître ya Moni Production, yo bandi kotindike na nzoto. Attendez mpe, atanga na kobaluka na kozonga na kosilika. Vous voyez? Donc, na dossier oyo, pour clore, tolobaka vérité que sécurité nde bomaki belle ambiance ya matanga wana. Maître Nidja, prochainement, toyebi te moto akufa, ata na fête, ata na nini, sécurité, baagent basimba bato na nzoto te. Po bato mosusu kosimba bota mosusu wana, soda moko boye ya mura aza mokonzi, ayaki ndenge na tenue civile, ozwi masasi, bato bakufaka, bamosusu bakufaka ndenge wana. Être un agent de sécurité elongo bato no na minute wana ndokomi mokonzi to tu as droit sur tout le monde? Non, non. Eloko wana Héritier asalaki wana, lelo bato bamoni mwana mabe. Je ne suis pas pour lui aussi. Ngai na Héritier tosololaki te avant kende matanga, lelo mpe tosololi na biso te, mais naza na litake journaliste, analyste par rapport à ces dossiers.